Bon, awa toyekola chimie. Bon, bato balobaka chimie eza pasi, ya solo mpe chimie eza pasi. Mais soki batangisi yo yango, baexpliquer yo yango, balimboleli yo yango malembe malembe, mpe olandi ndenge ya kosalela ya chimie, okomona ke eza makambo oyo moto Nzambe asala na mokili akoki kocomprendre. Mais liboso tokende mosika na makambo ya chimie, na ngai naloba totanga yango mpo ya nini, mosala nango nini, eosunga biso na nini. Donc chimie eza science moko na lingala babi nzebi, hein, science. Chimie ezali nzebi oyo eyekolaka ndenge ya kobongola biloko. Osangisi biloko mibale to misato, epesi yo biloko ya sika. Ndakisa, ozwi mafuta, osangisi na soude, epesi yo savon. Chimie soki eyekolaka kobongwama wana. Ozwi masangu, batie na mai, ewumeli ntango molai, batie moto, ebimisi lotoko to mbila. Otie na mai, otokisi, otuti, obendi, epesi yo mafuta, mafuta mbila. Donc makambo nyonso ndenge elekaka mpe ndenge nini ya kosala mpona kozwa biloko ya sika, nde yango chimie eyekolaka. Chimie eza ebandi banda bokoko na biso, banda bakoko ya kala déjà base banda kosala chimie. D'ailleurs, nkombo wana chimie elakisi nzebi ya baindo, donc science ya bato mwindo, mpo na l'heure wana ezalaki na Egypte, ntango ya kala, ntango toyaka nanu, bakoko bazalaka nanu na Egypte. Donc basi bakolisaka mayele ya kobongola biloko, kosala bamalasi, kosala bamafuta, kosala bakisi mpona bato bazobela, mpe kosala masanga mpe biloko ndenge na ndenge. Mpe bato bazalaka kowuta bamboka misusu koya koyekola chimie na Egypte, esika ya bakoko na biso. Yango omoni bato lokola bagrec bayaka mpe ebele, mpe bango bamemaka chimie na Poto. Na l'heure wana ezobenga yango alchimie, mpo ezalaki lokola mwa kosangisa mwa science na mwa kinganga na kinzambe. Ezalaka l'heure wana, ezalaka nanu makambo nyonso ezalaka esika moko. Mais après, na biso mpe na Egypte, na ndenge ngala ya bapyramide esili, bakoko na biso bakiti ti bapalangani Afrique mobimba, bakoko na bikolo na bikolo ememi mpe chimie yango. Yango omoni ke na bikolo nyonso ya babantu toza mpe na makambo yango ya chimie. Kote oyo mpe bao bayaki koyekola yango na Egypte, mpe bakendaki na Grèce, bango mpe na kote ya Europe baavance nango mpe bapusani nango na makambo na bango. Bakote ya baasie kuna, bachinois, bajaponais, banani, bato na bato mpe bazalaki mpe na mayele wana ya kobongola babiloko. Donc wana eza chimie ya bokoko. Mais ekokóma mpenza science na ndenge ya sika, ça veut dire ekomi na ndenge ya koyeba biloko ya mokili, ndenge Nzambe asala yango, etongama na biloko nini, ezala baatome, ezala bamolécule, ezala bacalcul boye. Wana mpenza vers ba 1700 na Poto, na France, na Angleterre, bato lokola baLavoisier, baCavendish bakotisi mpenza. Tokoyekola yango na malembe malembe. Bakomisi mpenza makambo ya kocalculer ke mai ezalaka na baatome mibale ya hydrogène na oxygène, atome moko ya oxygène. Nyonso wana tokoyekola yango na kimia nyonso. Lelo ezalaki nanu toloba chimie basalaka nango nini. Donc chimie, ndenge tobongi na balhôpital, bakisi oyo tomelaka, eza ndenge ya koyekola yango na chimie. Biloko toliaka, bamalasi totiaka, bamafuta topakolaka, ezala babilamba, ndenge ozomona sikoyo babilamba sikoyo ekomi oyo ezalaki bapolyester, euti na pétrole. Batimoli pétrole na sa mabele, eza mai, mabanga batuti mai, ekomi ti babongoli yango, ekomi polymère, ekomi elamba to bacaoutchouc, baplastique. Babiloko wana nyonso ozomona mokili lelo oyo tozowayawaya nango, eza ndenge nini chimie ebongolaka bamakambo. Mais omoni eza ebele, tokoyekola yango na ndenge ya cangacanga te, tokoyekola yango na molongo, eloko na eloko na nsima na yango, mpo il faut koyeba ke science bayekolaka yango malembe malembe, mpo science eza tozomekola kaka ndenge Nzambe asi asala mokili na ye. Mais Nzambe asala mokili nini na bagrand mayele. Donc biso sikoyo, mayele oyo apesi biso bato ya komekola ndenge ye asalaki. Donc mpo ososola nyonso, ocomprendre makambo nyonso, il faut olanda yango malembe malembe, mais osala mpe baexercice ebele. Eza kaka te ndenge ngai nazoloba boye, olandi nga ti osisi mpo oyebi te. Olandi ngai ndenge na kolimbola. Soki nalobi sala exercice boye, okei osali mpe baexercice yango malembe malembe, yo moko omona ke ozopusana. Mpe soki mpe olandi ngai nete okende boye mpe ti kwenda kwenda ti mpe na suka, omona mpe ke oyebi mpe chimie na yo na ndenge ya malamu. Kongo, mboka na biso Kongo, toza na posa ya chimie ebele, mpo bazamba, bamai, se ya mabele, toza na biloko ndenge na ndenge oyo Nzambe atikela biso, bakoko baponela biso. Donc il faut mpona tobongola yango, totransforme yango. Moko ya boyebi oyo esengeli biso toyeba ezali mpenza chimie. Évidemment, esengi toyeba mathématique ebele, toyeba physique ebele, toyeba économie ebele. Mais bon, moto na moto na oyo aye mayele ye ayebi. Ngai, bakoko, Nzambe apesi ngai nayekola chimie, nayekoli chimie. Yango wana ngai namemeli bino chimie. Donc ndeko mosusu mpe akomemela bino oyo nyonso, me nyonso wana tokosangisa yango mpona tobongola. Donc yango wana makambo na ngai naloba. Donc tokobanda, oyo eza video ya liboso, mais bavideo ekobanda banda malembe malembe mpe bomana omona baexplication. Merci.